Cher ami internet, na pesi bino mbote bisika bozali. Boza bongo en direct ya Flairmont HD ya Dembo, mwasi mandefu azalaka moko na Paris. Nde bomona na plateau awa, naza nga moko te, naza na Joël Sessa. Aza instrumentiste, chanteur, musicien. Donc voilà, tosola na ye parce que eza première fois toyamba ye na kati ya plateau na biso ya Flairmont HD. Oyo akuta na émission pour la première fois, kohésiter te vraiment na kos'abonner parce que yango nde esalaka biso to soutenir ba artiste misusu, parce que na kati ya liste ezalaka kaka bango te, ye mpe azali. Donc voilà, aza parmi baoyo mpe tomonaka, totalaka, toyokaka. Mwa parcours ezali, mais bokodécouvrir ye ensemble na ngai. Donc ngai na bino tokodécouvrir ye lelo. Bambote na bato nyonso to bakolanda émission oyo. Bambote na Peleta Mfumu, balobi garçon de disque, e na kobosana te le directeur Guy Masamba. Bambote vraiment esika ozali, e na Pibo Munongo R9 depuis Angola, nabosani te garçon noble d'Angola. Donc bambote vraiment bisika bozali. Mpona monopoliser parole te, déjà na opesa invité na ngai. Bonsoir, bonsoir Joël. Bonsoir, mama Dembo. Boni santé? Kimia na ngolo. Charisme kaka, voix eza te. Ngolo Nzambe. Hein? Babendi yo voix. Rien, voix ezala ngo. Voix ezali. Moi fatigue, mais ça va. Malgré mbula. Malgré mbula ngo ezo déranger trop, mais ça va. Ça va. Boni baactivité? Baactivité ezokende bien. Nayaki na studio na ndako bose tellement nazo kosala baalbum ya bato na trois albums nazo réaliser. Yango bamusicien ebele, mosusu bazalaka na Autriche, mosusu na Belgique, na quelques musiciens awa. Nazo ko mwa fatigue, donc nango na banda kobose. Ntango nasisi kaka kobose na studio, na se préparé na bimika mbamo na ye mambula na poli kutu mwa mambula, mais ça va. Ah ok, TV ezalaka bongo, mosala ezalaka bongo. Donc merci beaucoup. Donc to découvrir yo de ton vrai nom, Joël Sessa, c'est ça? Donc Joël Sessa eza nom artistique, quoi. Oh. Joël Sessa eza nom artistique. Kombo na nga vraiment oyo mpena mare abotela nga eza Joël Ilunga Bwana. Mais siko kombo wana Joël Sessa eza nom artistique. Bapesanga yango na Angola pa artiste moko boye, Mathias Damazo. Mpo nga nasali plus carrière na nga na Angola. Tous les stars Angola minene nabeti na bango. Donc star wana moto apesanga kombo wana Joël Sessa Grande Mundu, tikala mpe ndenge wana. Donc maintenant yango bundela yango ti lelo. Yango nabundela yango ti lelo. Donc eza kombo moko boye, donc apesanga yango na podium. Atikelanga. Abelela yo boye na podium? Abelelanga na podium parce que ye ayebaka te ke nga nazalaka multi instrumentiste. Ayebaka kaka nabetaka drum. So tellement na Angola nayebani kaka comme drummer, na nazala mpe kaka na esprit wana. Siko nakomaki kose kobima malembe malembe, po oyebi kaka Angola mpe bato ya mitema mabe baa trop. Nakobima malembe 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 malembe, aye odécouvrir nga, toyembani nzembo moko ya papa. Ntango toyembi Teyemba na nzembo ya papa wana, parce que c'est la première fois nayoka bayembi nzembo ya papa. Papa, busquei toda minha inspiração para comparar essa nananani palavra cinzela para dizer que o mundo seria nanani. Baparole kutu mosu ekimi ngai, ça fait longtemps nayeba na Matias. Ntango toyembi, tobanda oyemba nde nzembo wana, naoleka liboso, tozoyemba na ye, aye comprendre bapotentialité eza kati na nga. Tobeta siko tournée moko na Mozambique, tovoyagea, voyagea trop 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 trop. Tobeta concert asuka na Ngampula na Mozambique, eyaka Ngampula. Apesanga siko kombo wana ntango atili nga solo na batterie, abi: "Papa Joel Grand du Monde, c'est ça." Tikali mbamo. Angola mobimba. Angola mobimba ezwi kombo wana eke, parce que na Angola na minute oyo mpena même naza kuna te, mais kombo ezali. Kombo etikala. Kombo etikala, kombo etikala na bana na format na miziki na bato tu. Kombo etikala. Sikoyo papa para nini, c'est-à-dire? Papa Joel Grand du Monde. Te, nzembo en fait, nzembo. Nzembo wana eli koloba ayembela papa na ye. Akomposa nzembo mpona papa. Donc papa, makambo nyonso asala ya bien, ndenge atangisa etike, nde amandoki etike na ekole, abetelaka kutu lisolo mo na seka. Papa na bango wana amemele madesu na chasse. Amemele madesu na chasse mpo akende opesi na mayele na classe. Omona ye bimula, papa amemi madesu na chasse, na seka afonga bien. Parce que babiloko wana tout, po nzembo wana ezalaka so eya même na YouTube na nga, so otali ye na video mo toyemba nzembo wana na ye, bato baolela na salle. Donc ntango tobanda oyemba yango, ezalaka na tellement émotion moko impossible. Les gens pleurent, bato mpena baolela. Omona mpena bato baolela. So batali na YouTube na nga, bamona les gens pleurent, bato bazolela mpena. Donc ezalaka na trop émotion nzembo wana, ezalaka guitare voix. Napesi. Ah, ok. Après sikoyo, na famille na bino, musicien azali, carrière musicale na yo, Bon, comment tu as na débuté? Famille na ngai, normalement, oui, père anobeta bainstrument, père aorienta nga na makambo ebele ya musique, pardon. Donc après, nga kaka mona musicien na bandeko na nga tout. Ah, ya bango ezali na kaka vite fait kaka. Vite fait et tout. Donc après, nga nakenda kodévelopper ntina ye, naki Angola, nasali carrière na nga tout kuna, na voyagé, natangi na Cuba, natangi na États-Unis, natangi na Brésil. Ah, tourné, yo tourné, pe. Tourné, oui. Sikoyo wana otanga ni musique to? Musique, oui, musique. Bamboka nyonso wana otamboli kaka mpona musique? Pour la musique. Bon, ezaka eza nene, omoni biso, nga défendre Angola na musique. Ah, ok. Cela veut dire quoi? Omoni, Angola eza pays moko, biso moto bandimaka ma musique na Angola. Ah, ok. Mpo nga nakoti Angola mpena sera bali toto esili ya pardon, guerre euti osila nde biso toye. Donc masolo ya musique na Angola eza biso moto bandi yango. Nga nabandi kokotisa bato ya mangala, babetana mpa bashungu. Ngai Joel na miti, soki ti Angola okomi na 4 de février, otuni papa Joel, grand du monde, c'est ça même na mwana moke ayebi ngai. Grand du monde. Grand du monde. Donc grand du monde elakisi grand monde. Ah, ok, wana portugais. Wana portugais, donc grand monde. Et donc mpona ntango na bamboka wana natamboli, cela veut dire tatu bando défendre Angola na jazz, parce que ngai naza spécialisé jazz musique na ngai, nasali na jazz, nasalaka jazz. Mais ekóma na époque moko boye, esengaki fona nasala musique nyonso mpona lia. Ah, ok, il faut élargir. Parce que so omoni otikali kaka na jazz. Jazz ezalaka mpe vieux. Jazz eza te, eza vieux te, eza musique Eza moko luxe. Très riche, parce que omoni, émission abetaka jazz, ana capacité abeta musique tout, mais prendre ka prendre musique wana, obeta mbabo. Parce que musicien, parce que jazz eza musique moko eza ouvert na esprit, na baharmonie, badominante, basous-dominante, baharmonie ouvert, jazzman en fait. Quand tu dis harmonie ouverte wana, c'est-à-dire? Harmonie jazz eza harmonie ouverte. Donc moto ayemba na badominante, par exemple ndeti oyo so nabeti ndeti boye, par exemple, c'est un accord jazz déjà. Donc là nabeti sol 13e, ça sonne déjà jazz. So nabeti sol naturel, yango boye, esoli nango kaka naturel, guitare est un peu désaccordé, mais ça va esoli naturel. Donc badominante eza baoyo. Ah, ah, ok. Ça, c'est des accords jazz qu'on s'appelle ça des dominantes. Ah, ok. Badominante. Donc eza na bachanteur mosusu bayembaka ndeti biso, par exemple musique na biso ya Congo ndeti Oh, rumba. Eya na ba deux accords, trois accords. Mais na jazz ekoma nde? Mais na jazz, normalement, na jazz comme so beti beti so beti beti beti, ozokomona boye etengami déjà. Ozotaba nakoti dia badominante. Ah, ok. Donc ça Ah, ok. Ozomona. Donc jazz eza musique moko très bien. Un bon mission abeta jazz, parce que so ozwi ndeti jazz, Flamme Kapaya. Flamme Kapaya, c'est un jazzman. Soki oki basolo nyonso abeta na Wenge, oyoka badominante na kati. Ah, ok, ando asala yango variété. Oui, soki oyoki même par exemple nini, Alerte Générale, basala wana. Ça, c'est déjà du jazz, ça. Voyager de tadadada, après bazongi, ozomona. Donc ye Alain Makaba, nani, paix en son âme, comment, le guitariste, nani, on n'obeta pas JB, nani, Parti Molesoa. Ah, ouais. C'est un jazzman aussi. Ah, ok. Ozomona, donc jazz eza musique moko vraiment. Sikoyo ndenge ozalaki na Angola wana, à part kobeta na Maquillage. Sikoyo, à part kobeta na ye, est ce que ointégraki groupe ocréaki groupe na yo moko to ocréaki groupe te? Te, na créa groupe te, nana obetanaki musicien indépendant. Ah, ok, donc place obenga yo kaka. Tout, parce que nga nano vivre kaka na yango. Lelo so nana bapale na Angola, nana vie stable na Angola, eza mpona mpona kaka musique. Mpona wana. Musique. Sikoyo na ndenge koyemba to na ndenge misapi? Te, en tout cas nando obeta drum, nando oyemba. Ah, ok. Mais nando osala mpe baproduction, mpo naza arrangeur, naza mission Arrangeur de son. Compositeur. Ah, ok. Donc naza arrangeur, nako arrange nzembo. Donc nde oyango okoyelanga nzembo, nokomi na papier, oyeli nga, nga na arrange yango. Même na Paris, nasali banzembo ya bato ebele ya gospel ezobeta pour que les gens ils connaissent pas que c'est moi qui a fait. Neti une petite Shadai Ndomba Safana na Suisse, banzembo ebele ngam nasala yango. Album ya liboso, Raison, na oyo tobima, ngam nasala yango. Mais sikoyo, pourquoi bino baarrangeur, bacompositeur, baécrivain ya banzembo, pourquoi vous êtes tout le temps en recul? En fait, bozalaka tout le temps voilé. Tozalaka tout le temps voilé parce que motema mabe eleki mingi. Omoni, na opesi oyo exemple moko. Ngai, merci, nasengaka Nzambe parce que apesi nga batalent ebele oyo naza nango, mpo nga so na ndo oyembela na bachanteur ebele baotema te. Ah. Je te dis vrai. Te, mekano efo nayoka nano. Te, efo nayoka nano. Te, omoni, okoyoka na yo, mais na opesi oyo exemple moko. Oyoka na osala makambo awa oyo bato ebele bakobenga yo, bakoyebisa yo. Bato ebele bakobenga yo, bakoyebisa yo. Pourquoi naoloba no boye? Eza na ndeko na biso moko tobetaka na ye musique, abetaka guitare basse, na otanga komona te mpona signe ya respect. C'est ndeko que j'aime bien. Ntango nayaki Paris, ayede nga mpe na makambo ebele tout. Mais ndeko aya kocomprendre ke moto oyo pembeni na nga, nga na oyibe bamisala oyo na obende baclient nga patati patapatata. So lelo nga, parce que omoni, so lelo nga par exemple natika kobeta na Ferre, eza mpona ndeko na biso aolanda nga place aza. Michel Bas. Oui, aolanda nga place aza. C'est ndeko que j'aime beaucoup, mais na regrettaka na comportement na ye oyo asala. Mais nga nalinga ye kaka parce que ye eloko asala nga oyo ye akanisaka na motu, nga na nosala orke yango te. Yo ozali kaka na savoir faire na. Oui, ndeko anokanisa nga nazoyiba ye misala, nazobotela misala. Nzoka yo oza na mayele na yo, ecoïncide ke boyebani na ye, après baclient bakomi koapprécier ton travail. Osala na yo. Yango wana olobi. Parce nga ndeko po ebanda odérange nga, yaki na baclient mosusu banda obenga nga mpona travail na bango, na bi te, botravaille na ye ko, est ce que boyebisi eke bobengi nga esala faux? Mais namoni eka ekoma faux. Nga na bia makambo ebendaka bapoison, ebendaka makambo ebele. Nasali nasalaki parce que longa nasalaki mpo nga na ya na milieu déjà ya gospel, mpo nasimbi gospel na travaille na bacristel, Jonathan Gambela. J'ai beaucoup de gens qui tra je travaille na bango. Na Angola mpe bandosala gospel? Na Angola naosala gospel. Ah, ok. Nasali gospel, nanosala parce que omoni, bato ebele babengaka musique ya mokili te. Musique eza métier. Musique, nga na mituni na boye, so Fally abenga na betele drum, na okende. C'est métier. Obengeli bake bamarché, bamarché église ekufi ti. Ekufa te. Gospel ekufa. Jamais ekufa te. Pourquoi? Na batteur professionnel, mon instrument de basse, nabetaka basse, nabetaka nini, bakobenganga mpe nabeta percussion, na arranger mpo nasalaka mpe na créer mpe nakosala concert, nakoma mpe na concert, nakomi concert, na orienté bato et puis nacoachaka vocalement aussi. Eza mosala naliaka nango. Ngai na poto nanginaka kayo te. Nde ezalaka mosala oyo ezalaka osala balance. Te, balance, balance, balance eza bobalance instrument mpo bobeta. C'est ça. Ah, que ti oyo ozolobela. Ah. Maintenant loba kosala concert, ndeti nabi concert oyo ezala ndeti bon, Ferre aye par exemple, amoninga tosala concert. Bon, ebanda ndeni? Première chanson olingi okotana nini? Na créer introduction, na créer milieu eki, na créer na fin ya concert, ndenge ezala na organise mpena. Ya bato nde bakoyemba oyo to. Na organise déjà. Wana batiming ya bachamp. Batiming ya batemps, entrée ya artiste, ndenge tokende, tosala enchaînement banzembo. So tolongo na nzembo oyo, tokende nzembo oyo, fo tosala yango non stop. Na kati wana fo tosala eloko moko, tout sala, nasala yango. Donc sala script ya concert. Nasala script ya concert. Ah, mais c'est la première fois nayoka. Eh, ezali eya na bato mosusu batangaka na poto oyo, batanga yango, basala yango. Nasala yango, nga na banda kosala yango avant nake koyeba yango na théorie. Donc wana ndo oyibaka bamayele ya bato. Eh, ça c'est un don qui vient de Dieu. Ouais. Don wana eyepa euta mpa Nzambe, apesanga don wana. Wana asenga merci mpena chaque 3 ans nasambelaka. Sikoyo ndenge otravaillaka na bamusicien ya gospel na bamusicien ya profane, sikoyo différence na bango wana ezalaka ndenge nini? Bon. Tolongoli na musique na kati. Bamusicien ya profane. Bakabaka. Te, omoni, bamusicien na biso ya profane lelo, soki omona bamusicien ebele bazo avance te, bainstrumentiste na olobela, parce que bamusicien na biso ya profane, bamitema mabe, balingi kaka bango bamonana. Mais eza ndenge mo mpe na gospel. Oyi, na gospel ezali, mais eza encore plus pire. Na gospel ezali, mais pas trop. Nalobi, yebisanga par exemple. Omoni, ndeti nga nabetaka na gospel, omoni ndeti nga boye, so nabetaka ndeti Shadai, la petite Shadai, c'est un artiste azali na ayebani na milieu bajeune na ba NK Divine. Concert eza lobi, babeta na NK Divine, babetaka nzembo mwa rumba oyo tosali na studio. Shadai, nga so nasali nzembo na nzembo moko, nazwaka 1000 €. Et puis so wana concert ndeti lobi, nga na obeta na nga te na Zénith ya NK, mais naokende accompagner ye, parce que ngam na coach na ye, ngam nasala biloko na ye. Donc eyelakisaka so aza na concert, ngam nasala makambo na ye. Mbongo aopesa, ça dépend aussi ya mentalité ya artiste. Omoni, eya na artiste mosusu ya motema mabe. Mais parce que yoka, omoni neti na musique ya mokili, tomonaka omonaka leader afula yo siko, neti bamatu Samuel, neti barino Vumi, neti bafrère Patrice Ngoi Musoko, nde ezalaka o nde tomonaka baFerre wana. Toyebi deyaki baFerre baza badescenda baWerrason, tozomona baFally badescenda baKoffi Olomide, tozomona Fabregas kutu aza na babina fili, aza na baIbrator. Sikoyo na gospel makambo wana eza te? Na gospel makambo wana, bon, normalement yango nayebi soki ça dépend ya motema ya Te, totiano na ndenge badescendance lumière boye pembe, tobeta yango pembe. En tout cas, vraiment, e place olobi wana, bamusicien oyo nayebi ya kala baza na badescenda te. Oui, olobi eloko moko ya eza kaka na bato nde motu abimaka na idole, abima na idole ya Matu Samuel. Même sous l'écriture. Moi, mosusu na écriture, même mosusu na façon ya musique, exécution, même mosusu na façon koyemba, mpona yebi motu mosusu ayemba lokola José Nzita. Mais José Nzita afula ye te. Afula ye te. Afula ye te. Mais ayemba lokola José Nzita. Omona mosusu mpo azalaka nde na orchestre ya José Nzita te, alandaka José Nzita na TV ndenge asepelaka alanda. Mosusu mwa mobali mayemba lokola Lormbo, mwa mobali mayemba lokola Marimisa. Bazali ebele, milieu gospel. En tout cas, nga na osenga bango. Bango bakanga tout le monde bandoki. Ah, mabe sikoyo yango wana. Ntango yo okanga motu ndoki, il faut oyeba ke po soki okangi motu ndoki, seke yo mpoza ndoki, omonaki ye. Ben oui. Seke yo mpoza ndoki. Bakangaka motu ndoki pamba te. Nga na kofandaka boye, na benge mama nde mondoki, seke nga mpe na ndoki, namoni eloko moko, seke toyebani. Joël, tout à l'heure oyebisangaki oyembaka fort. Nga linga découvrir nanu, public nanga mpe elingi découvrir. Bon. Dani Pova Koda Bundes ana besoin de découvrir. Nga na kosala eloko nano improvisation awa sur place. Après Après nga mona ndokoche banzembo ozoyela ngai. Après album nanga eza aussi sur marché wana, tout le monde bakoki koyoka yango. Eza sur marché, tout le monde bakoyoka yango. Puis je pense que ezala mieux. Nga na mwa cassure na voix, mais je peux essayer de faire quelque chose là. Oyangana mpona oyebana. Tikanga nayemba pongo ya nakoyemba. Kongo mboka na ngai ye, bapasi eleki mingi, héritage ya bapaka batika, il faut toyeba kobatela yango. Na Est bamama bakokufa ye, bana batikali baorphelin. Mokili etambolaka na bango, kasi ya biso bango pasi ye mpona kotanga kelasi ya bien. Il faut ozala na mosolo na yo. Congolais telema, Congolais telema, Congolais telema. Kolemba te, Congolais telema. Mpona kotanga kelasi ya bien, il faut ozala na mosolo na yo. Congolais telema, telema. Congolais telema. Kolemba te. Merci beaucoup, merci vraiment, merci, merci. Congolais telema. Wana namoni titre ya mboka na biso, alors expliquez biso nanu nzembo wana eza na chaîne YouTube na yo. Ouais, eza na chaîne YouTube na nga ya Sesa Music. Mpona na deux chaînes YouTube, chaîne moko eza personnel, na tiaka babiloko na nga sona na studio, eza Joël Sesa Drum. Chaîne na label nde eza Joël Sesa, Joël Sesa Music. Ah, ok. Eza kaka Sesa Music, hein. Sesa Music na anglais. Mais chaîne mosusu na tiaka biloko na ngai ya So oyo eza nzembo ya Congo. Oyo eza nzembo nayemba mpona Congo. Donc oyo eza na clip, eza na Sesa Music place album na ngai ezali titre éducation. Donc yango nayemba ye mpona mboka parce que nafandaki to natalaki mboka nde ezokende, tellement j'aime beaucoup mon pays. Yango naba ete mboka na nga nafuna asala yango eloko moko, yango na créa mélodie moko eza vraiment très mélancolique, donc nayembi mpona mboka. So à part batitre oyo oyembi mpona mboka, batitre nini oza nango déjà na marché? Bon, batitre oyo nango na marché na ndeti, parce que album na nga, ça parle d'éducation. Ça parle d'éducation parce que omoni mabe eza ebele. Parce Eza que album to ba Eza album. Ah, ok. Eza vraiment album. Ça, album, c'est titre éducation, eza un peu afro jazz, il y a fusion de musique dedans. Mais naosenga bato bayoka texte parce que mabe eza trop, mama. Nayembi jaloux, na titre lokola jaloux. Jaloux wana ya mobali to ya mwasi? Eh, jaloux kaka. Jaloux, Jalousie. Jalousie en général. Jalousie en général. Ah, parce que komona neti mutu azo jalouser yo oyo bali, azo jalouser yo oyo oza nango. Akotiela même eloko ya mabe, abomi yo mpona jalousie. Donc na titre lokola jaloux. Azogarde mpe kaka pembeni po akontrolaka yo. Akontrolaka yo. Joka jalousie. Joka jalousie. Na titre lokola gigolo. Oh. Yo mosali na Nzambe, okemba mambo ya gigolo Te. te. Awa mosali na Nzambe te. Te, napena nga na mosala na Nzambe. To mosali na Nzambe, mosali na Nzambe ayemba gigolo. Te, nayembi gigolo te, mosali na Nzambe, parce que yo mpe Joël. yo mpe ozanga nosambelaka. Ndenge nasambelako. Osambelaka. Nzambe azalaka Même nga mpe, Nzambe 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 aza azalaka partout. journaliste. Nzambe azalaka journaliste. Omoni eloko Bible ya média ti. Eloko, c'est ça, eloko bato bakomprena te, c'est quoi? Mabe esalama trop, surtout so total na Paris awa. Et beaucoup de mibali oyo bazomanke bango respect pa basi parce que balingi koluka mosala te. Ozomona, omona fandi, alamuki na ntongo, bilamba omeya te. Mobali valeur nera na poche, po ebele même ya mabala ezokufa na poto mpona makambo mobali. Yango nga nasiyembi titre na gigolo. Donc cela veut dire quoi? Nayembi mobali keluka mosala po mwasi ozali na ndako apesi respect. Ozela Toboyi te, mbongo. toboyi te ke eza na basi mosusu bamakambo mibali respect meme ataka na mbongo na ye, toboyi te. Mobali wana moni mpe akokepa, azwi mpe bon, mwasi wango makenga respect na nyonso nanga, ake mpe aluki makambo na asali makambo mosusu. Mais la majorité ya mwasi arespectaka mobali soki mobali azwa soin na ye. Ozomona, mobali azwa soin na ye na mbongo na makambo te, arespecte yo. Mais soki kaka boye mobali alamukaka na ntongo, atie makolo na mesa, banda fane na télécommande, mwasi ake bulo, mobali aye, amonaka ejo oyo aparticipe ata na farti moko te, alomona eboti nini? Eboti problème. Problème. Yango soki na titre lokola gigolo, non, napesa conseil. Eza na bato bakolanda yango gigolo. Ah, ok. D'abord okende na chaîne ya Joël c'est sa musique. Ouais. Donc music. C'est sa musique, c'est sa Music. musique, ouais. Ah, music, boke kuna, vraiment bokodécouvrir batitre oyo azoloba wana, vraiment eza très Titre important. mosusu eza lokola yo keba bizaleli mabe. Wana wana. Yo keba bizaleli mabe, donc yo oli kochange bisa, donc banda bando ozalaka motema mabe, yo keba bizaleli mabe. Parce que musique eza na nsima nango eza plus jazzy en fait. Mais Non, en principe wana zala na yo mo moto ozoyemba to ozoyembisa nga momu naoyemba, nga momu nayemba album na nga du début jusqu'à la fin. Et puis nga momu na arrange, nga momu nabeti babatterie, nabeti babasse nga moko. Ah, boni bato travaux boyo mpe susu. Mais na collaboré, na wana yaki collaboré. Égoïsme ya te te égoïsme te, parce que déjà nga moso na composé na studio na nga na parler, na composaka na basse, na composé na basse, nasalaka tout ce qui est section rythmique. Après nakomotia bakeyboard, baguitare, bapiano, et puis mwa biloko ya mike mike et tout et tout. Après sikoyo na collaboraka même misala baclient mpe nasalaka bongo. Nabengi sikoyo neti par exemple pianiste, nabengi guitariste moko, yaka na kotiela ngai awa, beta na noir, yaka na ye bofutaka 1000 euros. Te, nga na ofuta, nga nafutaka ndeti so nabengi guitariste ayo obeta, nafutaka 150 euros. Ah, ok. So nabengi wana journée? Te, par chanson. Ah. Par chanson. Et puis nga te mona ofuta yango, eza client. Ah, ok. Oui, parce que client futi nga, nga nasali budget. Ndeti par exemple nauti obeta budget moko ya album mona osala, epesi par exemple 7000 balles. Na kati ya 7000 balles wana, mbongo ya mise mpe na kati, mbongo nanga mpe na kati, na mbongo ya bastudio, ya baséance, tout, na bamixage, na bamaster, ozomona eya na kati. Neti bato basalaka bachœur, souvent so nabengi bango, napotaka so banzembo eza ebele, na kofuta moko 70 euro, 60 euro, bien so banzembo pene ebele, omona mosusu 50 euro na nzembo. O akoya mosu ayembi 5 chansons, soki abimi na mwa échelon moko, nakozala mosu na de bato ya chœur oyo bakoki kointervenir, koaccompagner et tout na chœur et tout et tout. En tout cas, na collabora vraiment na bato. Sikoyo oza na yokeba. Yokeba bizaleli mabe. Oyo elandi mosu. Yokeba bizaleli mabe. Apres naza na nzembo oyo nayembi mpona Afrique. Afrique? Olonge na Congo, komi na Afrique? Nayembi mpona Afrique, nayembi mpona mboka na nga, na honore na mboka na nga. Aposo na kati ya album nayembi, et puis nzembo oyo nayembi mpona mboka, mpona Congo, eza mpena yango moko nasali yango mpona clip naa na clip na kati ya bato ya Afrique. No, nasali clip te, yango eza na kati ya album. Oyembi yango na lingala? Nabandi na français, nayembi mpe na lingala. Botie portugais te point? Portugais ezali, portugais eza na kati ya album mpe. Na kati ya nzembo Afrique? Na kati ya nzembo Afrique natiaki portugais te. En tout cas nalingaki mpena kotia portugais te mpo nayaki na mwa baportugais trop déjà. Mais wana eza nzembo ya Afrique, rien à voir, parce que faut tia minoko ebele, parce que c'est l'Afrique. Moto ayoki français te, aoyoka portugais. Oyo ayoki portugais te, aoyoka anglais. En tout cas oyo ayoki anglais te, alanda ngo na lingala. Oza na raison. Sikoyo elongi na osala, ntango na obimisa clip nango, na otia sous-titre. Ah, ok. Na otia sous-titre mwa balangue ebele. Edépendre na place oyo olandela. Donc na osala yango bongo. Et puis naza na titre lokola économie. Économie susu? Économie. Kasi ntango ozozwa lelo, fo okanisa lobi ti. C'est ça, c'est ça, c'est ça. Makambo minene boye. Donc osisi na makambo na bapasteur te, osisi na makambo mosusu te, mais Tokóma mpe kota bapasteur mpona na nzembo mo mabe ekoti na église. Mabe ekoti na église? Mabe ekoti na église. Kana kati ya album wana? Ezali ya fenk, ozomona. Sikoyo eza na combien de titres? Naa na 10 titres. 10 titres? 10 titres. Et puis naa na générique. Congo, jalousie. Congo eza na album te, Congo eza part. Ah, eza single. Eza single. Ah. Eh, jaloux mpe ya na kati ya album, mais nasali yango mpe clip déjà avant po jaloux nabimisa yango avant. Parce que banzembo yango ezobima moko moko to ebima déjà nyonso? Eza deya nyonso, eza na baplateforme de téléchargement nyonso ya monde. Donc etikali kaka baclip wana? Apple Music, etikali kaka baclip na nde na Avec le temps. Avec le temps et tout et tout et tout et tout. Sikoyo na nyonso to wana, oyo olingaka mingi eza nini? Na banzembo na nga, en tout cas na banzembo na nga, so naki na bapartie oyo nalingaka mingi, nalingaka mingi nzembo mona nango ya Masemba, style mo babenga yango Masemba, motema moto. Motema moto, Masemba so eza style? Masemba eza style mo ya bangolais. Ah. Eh, style mo ya bangolais, eza Masemba na Semba. Te, mais ere osalaka, faut osalela bango, parce que eza mpona balamukaka ti bayebaka. Masemba yango. Obengaka misemba, ye bakosaka biso, bastyle eza ebele. Ndeti oyo eza Masemba. Ah. Oyo eza Masemba. Oyo na nzembo distumi ya Koffi Olomide, non? Te, Masemba parce que ezalaka ntango ya kobaluka, ntango eba siko semba mpe semba, sikoyo ya semba pene ya semba eyaka na même maligne ya bazouk, même balignement bazouk, mais semba. Lokola clave la zouk, eh. Mais eloko echangeaka yango mpe epesa identité ya semba eza mbunda na basse. Ah, basi yango ok. abetaka On dirait Zoloba. na accompagnement yango et puis nayembela yango eyembela yango eyaka mwa compliqué. Eyembela yango ezalaka mwa na Ah. yango. Nde tomona bakasava. Bon, kasava eza zouk, bazouk love, zouk machine plus. Mais bakosa biso mpe kozala mpe kozala mpe semba, eh? Te, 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 eza semba te, po semba ebotama na zouk. Ah, somba yango na Bazela zouk. ebotama na zouk, mais Angola eza na ba eza na ba eza na ba toza na semba, masemba, rebita. Et puis toza na chianda, toza na shungura, toza na makope. Bo biso na Congo toza na nini? Biso na Congo toza na makambo ebele. Toza na bakilapanga, toza na baengundele, bastyle eza ebele. Biso na Congo toza na makambo ebele, hein. Engundele? Engundele yaka style moko babenga yango. Koko e basuwa diwa e yo. Toza na biloko ebele. Mpe kota kikuti, toza na ba nga na se souviens nzembo moko boye, mama na nga anda oyembela nga trop: "Kikwiti vandaka bwale ya nene, tala bubu ya inyeme koma manzila keleve basiti keleve kolia na pasi yango kolata na pasi wongizenga wo wongizenga wo." Sikoyo benango wongizenga wo, style mo babiloko mo vraiment toza nango na Congo, toza na recherche ebele. Mais sikoyo pourquoi bastyle wana tometa yango en avant te? Totikalaka na barumba, bastyle moko basique, on dirait musique toyebaka te. En tout cas, Qu'est-ce qui nous manque? En tout Toi, cas, toi qui es ingénieur. Le problème eza, le problème eza mpa na biso bamusicien na biso ya Congo, toza trop limité en fait. Trop limité. Bon, en tout cas, côté mosusu na opesa bango mwa tort te, baokangama mpe côté oyo bamoni bazolela. Par exemple, so bete etikali. Awaki mwa dédicace na Mwa ye. Dédicace na ye, mwa 20 000 Ah oui. Ekoti yoka tia oya kobunda na nga loko mwa asala baharmonie ya jazz, etali bofanda na jazz na bino kuna, ye mafu etali. Kasi aolela wana ti yango napesaka bango mpe mwa raison na bango. Mais sikoyo mabe eza nini? Mabe ezaka ntango bosala, il faut boluka boyekolaka na kundalo mpe, parce que ekoma na place moko boye okatani ya parce que Bana bezwa rumba te. Mama. Bana bezwa samba. Siko fo bato ya samba obinisa bango. Fo beta sikoyo samba. Nga sikoyo eloko nalingaka nini? So oyoka album na nga na sitile yango kutu Ndombolo Jazz, naa na fusion makambo ebea na nzembo moko mona eza songisongi. Siko na bambwakela, nozobwakela nani? Naobwakela motu te, nga naoyemba makambo. Obwakela Ferre? Te, ah, mpo naobwakela Ferre? Parce que Nakobwakela mbwakela po wana. Ye moto atika bamisela défaut, eza kaka Ferre, Ferre na yaya. Le problème eza, le problème eza ke le problème eza ke musique na biso ya Congo, toluka to enrichir yango, to enrichir musique na biso. Musique na biso na ekokei loin. Soki mpe namoni kaka rumba wana, kaka rumba nde eza bongo, okotia rumba nde eza kaka na kati ya rumba, okotia baharmonie additionnel, oko additionne baharmonie na kati ya rumba. Ndeti dernièrement na deuxième volume na ngai oya ya album na ngai oyo ya deuxième volume, naa na nzembo moko ya rumba na obeta wana tuka na obeta bacorde dominante, na ovoyage mpena na badominante rumba, me eza na badominante. Nazo construire yango déjà malembe malembe. Nano nga nasala eloko moko oyo nano esalami te. Yango soki oyoki album na nga, bato ebele non bayoki album na nga te. Kaka na Joël Angola, c'est ça. tozobeta. Bato bakanisaka musique euta epa ya Wendo ou bien instrument bande epa Wendo. Yo oyebisa biso nano, est ce que instrument ni Wendo banda ekobeta? En tout cas, si je me souviens, oui, mais on guitare. Si Ezalaki nini moko boye te ya bamoko te? Nini, marimba. Marimba, c'est ça, je ne sais pas si je me souviens, parce que na Wendo trop te. Na Wendo na yako yeba ye kaka na Na franc congolais. Na franc congolais. Ntango ayembi kaka ayole mangwena ngwena mbuzi mai mangwe na yako yeba ye kaka wana. En tout cas, biloko nano obetaka na nano oyeba te, mais eyembeli ya papa wana ezalaka trop riche, parce que eyembeli na yeba te be wana okopana ngo te. Eyembeli ya papa wana ezalaki trop riche, trop riche, trop riche. Donc pour nga, papa na yebi manda kotravailler plus, ba atravailla trop. Bango na yeba mingi bachachacha. Salsa, merengue, wawankopo, eza na bafaçon oyembeli yango. Parce que ntango oyemba mbongo ekomi na mbuzima e, mbongo ekomi banana e, baninga tosepela mbongo, baninga mbongo, donc ba septième déjà, mbongo baninga e. Ameli voix. Wololo franco atiki, omoni place atiki. Atiki. Donc septième déjà akota de ba septième, bacor oyo en fait baoyo. Ba septième wana ebela, bachanteur na congolais baa nango te. Bachanteur mikolo na Congo bayembaka bango kaka tout droit normal. Babona bango forcé. Mais c'est un défaut, il faut batravailler makambo wana esala bango mpo bayembaka kumba danger, parce que so na miti oyebisi nga na bachanteur oyo bayembaka bien na Congo, oyo nga nasepelaka na bango, nakoyebisa yo, mais okamwa. Te, yebisanga. Polémique. Te, polémique te, yebisanga na bato baolanda oyo. Yebisanga, tobeta yango pembe. Nazongi nano. Olati pembe. Nazongi nano kala na ba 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 docteur Nico. Bato baleki wana. Batabulei. Chanteur oyo nga na nolinga na l'époque, Pepe Kale Yampania. Wana le dekade ayebana déjà. Jour na makambo andosala na champ, bato ebele ti lelo bandosala. Babi Ferre asala yango. Te. Ya solo. Ayembaka, ainterprétaka. Ainterprétaka nde voix. Ainterprétaka papa. Mais asakanaka na yango loka ye ando asakana yango te. Aza lokwa ye te, aoyemba na ye, mais aobimisa originalité na ye te. Jo wana azalaki nona, azalaki na problème, azalaki soki azoyemba, yemba juste na note, juste, parce que na bachanteur mosusu bayembaka juste te na note. Pepe Kale azalaka, ata aza fatigué, mais soki okangeli note, aoyembeli juste na note, oyoka demi ton te. Opusa esu boye na ordinateur te. Te, ye banda oyemba live boye, baconcert eza na YouTube, bato bamonaka ndenge azoyemba. Ezali azalaki chanteur moko john, azalaki mystique, et puis ana oyemba biloko ebele. Soki nzembo na ye ya Ibetibi. Nzembo moko ya salsa boye, nabosani baparole ya nzembo wana. Yoka nde oyemba nzembo wana, ayemba vraiment un vrai salsa merengue, eyaka merengue, salsa na wawanko, ezalaka kosangana. Amélange yango. Amélange yango. Batiki bino na Congo ya bimi. Wana ayaki mystique kingi yaka kolongola ngai pito, yaka kolongola, eya makambo mosusu déjà. Ajo wana noyemba makambo mosusu, bato bando comprendre ye te. C'est un monument. Moni ve na biso, comment Papa Wemba, aza grand chanteur. Ando oyemba ne danger, mais makambo via na mondo osala. Na nzembo moto aya te. Moto aya te. Moto atika nango mpe aya te. Rien, namonaka te. Ata Papi Tex atika nango te. Rien. Nazo biso makambo ya solo, nga nayebi biso makambo ya solo. Betela biso na nzembo gigi. En tout cas na guitare, vraiment na travaille yango te. Otravaille yango te. Nando oyoka nga, nando osepela na ye façon na koyembela, nando oyoka ye trop Pepe Kale. Ntango nayoka nzembo moko na Mbili ya Belo, bayemba na Mbili ya Mama Kulutu. Mama Kulutu te, ezalaka nzembo mosusu boye. Et puis nzembo na moto esalanga mpona koma musicien. Bayemba Mama Kulutu. Nalemi na koma yango. Mama Kulutu. Yoka dio. Mikolo nyonso se kofingaka ngai ata na balabala, topesa preso na biso loko. Omoni Papa Lasa Carlito, c'est grand chanteur aussi, mais aza na particularité na ye. Particularité na ye, oui. Papa wana mpe makambo asalaka na chant. Bapeka ye na leki na ye. Makambo asalaka na chant ebele, bato na Kongo basala. So tolongoli pa Papa Lasa Carlito, toyei wana gospel. Wana toyei siko papa, par exemple pa Velo quoi, na Jean Goubal, moto na moto aza na particularité ne, mais baza na mayele. Ya kosaka na nzembo. Kosaka na nzembo, koyemba na voix, koma na koyemba. So Jean Goubal ayembaka ni ayebaka style. En tout cas Jean Goubal ayembaka tout, ayembaka na jazz. Jean Goubal, tala. Bayibi nga bomwana ye, malgré ça. Te, aza danger, blague te. Omoni vie wana, Jean Goubal aza danger, c'est un monstre. Ebele bacomprenaki te. Ayebi miziki, akofandisa bamusicien ebele na Kongo, andotangisa bango. Il connaît les gens. Moi je préfère que bamusicien bamikitisa, oyo bayebi vie wana, bakei apprendre encore. Bato oyo towana bango na Kongo wana, so bakufi nde bakoyeba bango dans 10 ans, dans 3 ans nde bakocomprendre ke bato wana bayaki danger. Parce que école ya musique mpe na Congo towana yango te. Mais toza na INA wana, eza wana, mais INA bapesaka plus baclassique. Mais ima ba classique odi ba classique kolakisa bato nini. En tout cas ekolo wana, nga nakendango te. Nga nayebi pe te nde bafonctionnaka, mpo nga abima de bana mboka avant. Mais kotala nombre ya musiciens toza na bango wana. Te, bamusiciens ya bien bakongo bazali. Te, bazali, kasi te kotala se oyo bapesaka biso na public. Ah, on dirait ine esalaka mosala te. Te. Parce que soki ina bando asala mosala, elingi ebimisa baorchestre ebele. En tout cas, eloko nango toyebi biso tout de suite, parce que soki balobi ke bakende nango na ndenge ya ndenge wana, bango baolanda place lipe ezoya. Parce que na kini ya na baguitariste na bajazzman babetaka bien. Po sikoyo so tolongwe na bavieux wana, sikoyo tokomokita. So tokomokita, en tout cas na ba deya bachanteur nalingaka oyo bayembaka basi oyo nga asepelaka na bango. Nasepelaka mingi na nani oyo, komone nani? Nani? Comment il s'appelle, ya nzoto mike, molai. Maestro Fabrigas. Te te. Kotanga kombo te, tela nayebi Ibrator. Ibrator, Ibrator. Oyo pourquoi nasepelaka na ye? A chanteur azalaka na recherche. Ibrator ayembaka standard jazz. Je pense qu'ayokaka mingi, ayokaka mingi bastandard. Bastandard jazz efungolaka musicien. Ah ok. So yoka Ibrator soki azoyemba, oyoka différence wana. Bachanteur onga achange badonnées, ouais. Eh, Ibrator, c'est na ba nouveau génération. Donc esengaka ke bainstrumentiste bakende koapprendre. Yo moko nano chanteur, il faut ozala na recherche, il faut ozala na, il faut yeba chanteur, il faut yeba nanu. Kasi oza leader, yo moto omema ti bainstrumentiste baobeta no na nsima. Baza so bainstrumentiste baobeta no na nsima, baleki yo na mayele, bakoki mpe kopousse yo oyeba. Mais yo linga, faut bolinga bozalaka même. Yo nde leader. Yo nde leader. So à part Ibrator? Bon, à part Ibrator, na bachanteur de charme, Ferre ayembaka bien, ayembaka bien, a na belle voix. Mais moi, je pense que il faut azala na coach vocal, moto akocoache ye. Il faut ayekola bavibe aussi, bavibe osala bien. Ayekola badominante. Mais yo travaille na, otravaille na Ferre. Bon. Qu'est-ce qui s'est passé? Yebisa biso na. Bon. Michel Baskara to ndeni? Te, na travaille na Ferre, yango na biso, nga natika orchestre wana mpona ndeko. Parce que nga na kobeta na ndeko te, toyokana te. Ozomona, nga naa na problème ya ndeko te, mais ndeko wana problème na nga. Yo ndeko alingela nga boule, omoni po alobango, nayoka pa bato aloba mpenake te, ye soki aoyanga na oya te. Orchestre mpe ya ye te. Orchestre ye mpe alongwa, atika na poto. Yango moni sikoyo nga nalingaka nini, nga alinga ye ni te, ye lokwa aza kota Wenge, nga nakuta mpe ye. Ye faut akende ata kota Kofi te, ata kota Fally. Te te. Mpona mayele oza nango, nayebi biso bato bamise ebele, moto aboya yo aza te, eza na gospel, eza na profane. Bato au contraire, so bamoni oza mayele boye, baofina yo, olinga tobima na miso ya bato. Ah, yango olinga osala, osala yango yo moko. Yango moni nga sikoyo nabimi na ndenge na nga. Oka ba Jean Goubal. Omoni album na nga, so nayebisi yo lelo oyo, nga na obeta mingi na milia mindele lana na badate, na obeta na salle moko le deux. Ah. Oui. Ah. Te, naexplique yo. Joël, kosala boye te, pardon, kosala boye te, Joël. Wana date? Nana badate. Badate? Badate. Donc nde mona yaya. Oh. Kasi nayebisa. Zana na bien badate oyo bato bazoluka. Naa na badate. Noko Lias, emeli Alias azoluka date. Jino Mateka ozoloba mdeza badate obina fila azoluka depuis kazoluka yo ozala badate. Naa na badate, naa na badate. Ah, na Paris? Naa na badate ya mokili oyo nga nabetaka, kota bafestival la basale oyo nga nabetaka wana, bato wana baza deya na balabel na bango, baa na bapublic oyo ekendaka kotala bango déjà. Donc bango baproposaka baartiste. Manager na nga, po manager na nga aza pasteur. Obenga yo. Manager na nga aza pasteur, mais c'est un pasteur, yoka na explique. Yo parcours. Po tala, biso tocomprendre ete bato bomoni chrétien bongo. Na pesi exemple, moto mosusu asambela na église, c'est un pasteur ou mama pasteur, mais aza femme de chambre. Oyebi bamisala oyo tosalaka na bapareil, oyebi makambo ebele ya na kati. Pourquoi kaka bamusicien balata likambo wana? So musicien okaka musicien mokili, otika biloko. Mais biso te, makambo wana mpe banda mpe kaka na mokili na Congo te. Nga natelemela eloko wana makasi. Musique, c'est un métier. Yango naloba no lelo oyo, Fally so abe ndeti na miniti oyo naosala, tokotia loboko na tolo na sele osram Poutine. Na oui, naosala ngo na Poutine, tosala, totia na loboko na tolo, et puis eza danger eloko wana. Parce que yo ozali. Ye moko aza na Poutine, ayebi naza na pourquoi ya koluka sesa, po Poutine abengai nga mpe na sesa ndeni, faut tosala eloko. Pupuchi, tozalaki ne na Dynastie. Nga nabeta nzembo na Dynastie. Nzembo eyenda? Oh, nzembo na eza na Dynastie. Ah, nzembo ya Dynastie. Nzembo ya Dynastie. Parce que na Dynastie, mutu na mutu azalaki na nzembo na ye. Mpo nga nabeta Carte Rose, nabeta nzembo silo. Zia zia na malembe na Carte Rose, obeta nini? Nabeta drum. Beta drum? Nabeta drum na Carte. Bo Nicolas asala nini? Te, nga nabeta drum na Carte Rose, na bapreuve na banyonso ezali. Nabeta drum na Carte Rose. Te, faut pesa biso nini? Naza biso vérité, nabeta Carte Rose nga. Carte Rose, Mama Denis, Mama Denis Nyakero, Mama Denis motema ya Tuna même Nicolas, oyebisa yo, oyebisa oke nga nabeta Carte Rose. Botuna Fere, botuni ya Dada, botuni Pikas. Bakoma mpe na kati ya Akoma kombo te. Yango eloko ebomaka musicien congolais, en fait, c'est ça en fait. Référence. Oui. Ya bainstrumentiste. Cha papa, moto ake déclaré na Spedida, mazwa ata 1 euro bapesa ye, mais bino botie kombo mutu te, batia kombo mutu te. Batiki ye moko nyonso. Boso ekomi na bapreuve, afo kende kodéclarer, yaka na preuve, beta percussion. Oyebi nasala ndeni? So nanga enregistre, nasala bavideo. Moni Carte Rose déjà ebetela drum wana, oyebaka eza nga. Bato bake yoka album na nga, bayoka caisse claire na nga, bayoka coup ya caisse claire na nga, et puis bayoka coup ya caisse claire oyo eza na banzembo na nga, baoyokaka eza ngambo na beti. Et puis cachet eyebanaka te, ebetele eyebani. Bake yoka Carte Rose, bayoka krukitikitu ba abi tomemi bango likolo. Ntango abwaki, tomemi bango likolo. Atikala mpe libanga te. Atikanga libanga te, abika tomemi bango likolo. Atika libanga ndeni? Osenga nga nayebisa bwaka nga memo. Nicolas azala babwaka o. Nicolas na King. Nicolas apesi yo mbote. Dynastie esalami awa, Dynastie esalami na poto. Parce que nga nabeti banzembo ebele mosuku na osuve te. Nayebaka po nga nayebi ebeteli na nga, nayebi cachet na nga. So natie ndeti na oyo ngai nzembo bayembi na Soleil Wanga, ngai oyo bayembi na nani. Maladi. Ngai nzembo nini mosusu eza wana? Yango banzembo ebele. Serge Mabiala. Ngai oyo aseli osram ngai po ku ya kessler na ngai eyebani. Tokotia, totie boye, tozwi album na ngai eza wana na YouTube, eza wana. Et puis naa na bavideo na Joel Sesa drum, bato bazwi video nanga batie. Nga nakokende koyoka. Kende okota, yoka. Nasala comparaison. Sala comparaison. Naotya madeba flebo. Oyoki bakuwa caisse claire, oyebaka ezanga po Douce mpe abeti. Douce siko baye obengi na nsima ntango nga tobebani, nalingi suki. Na Michel Basa fini yo. Michel siko asali ndeta fina akezwa siko Douce te. Ozo azwi siko Douce te mpo babeta na Douce te. Ozomona babeta na Douce te, Douce abeti banzembo oyo. Douce abeti, oyebaka Douce abeti cachet na ye. Babiloko nde mwa adodaka dodaka. Oyebaka ye abeti place nga nabeti, oyeba peke sesa abeti. Ozomona eza kaka likambo nga nakopesa conseil na bandeko: tolingana. Omoni misala ya musique, moto na moto ana particularité na ye. Omoni Nzambe oyo atya yo na mayele na ye mpe. Na mayele na yo atyanga ngonga te. Michel Basilanda, yo moto ofinaka bato na nini te? Oza yo moko te, bato baloba yango, oza yo moko te. Baloba yango, nga na kati na nga moko. Te, oza yo moko te. C'est un frère que na bachanteur. C'est un frère que j'aime beaucoup. Bango to balobaka: c'est un frère que j'aime beaucoup, mais abeta bango ba 12, ye alingaka te balinga ye. Ah, c'est pas bien ça. Michel Bas alingaka te balinga ye. Nga na ye poto kopa liboso, moto abenganga ye. Ye abengaka premier pas, ye asalaka na ye wana, kobanga no te, mais deuxième pas nde. Ah ouais. Ye alingaka te balinga ye. Ate bon. Ye soki ozolinga nde siko mabe te. Te, mais soki eza ya bato ebele, conseil na opesa ndeko na nga, abongisa plata. Omoni, omoni nde tovivre na mokili boye, moto akosala bolamu, oyebi te place akota. Moyen te, moto akobeti ta na okaka ti oza na badate. Mama Tembo. Ngai te, elo likambo ekamusakala, yo oza na badate. Nga na date. Lukoki Matondo. Yango nde bato babengelako na mosala oteka baparfum. Babenganga Matondo, babenganga Matondo. Mama Kongo te? Mboka Mama Kongo eza mpe kaka surnom nyonso, kaka koloba kaka loba no Mama Kongo, c'est mieux. Ah ok, oyo aza baparfum Mama Kongo, donc voilà. Badate na nango: le 5 nakobeta na Bela, après le 2, puis badate mosusu ezoya, bafestival. Et puis malgré bongo, mais nakendaka mpe lokola instrumentiste koaccompagne, lokola mpe koaccompagnateur. Neti musicien moko obenganga: Joel, ndenge nini ya kobetelanga batterie na ndula et tout. La majorité ya bato na Paris balingaka soki obenganga te. Kasi omoni oyo alobi kuna, ye akanisaka boye, aza so nini, ye akanisa omoni. Yebisa bango kotanga na États-Unis. Ata yebisi bango, Congolais atetia. Te, mais faut yebisa bango kotanga na États-Unis. Tolingani te, Congolais. C'est faut rappeler bango ke ngai atangi na États-Unis, ngai abeti trois continents mpo Le problème eza biso oyika, biso abetaka na Wenge, eh? Biso abetaka na Wenge, mais Yango mona, yango nga nalobaka ti lelo, tozo apprendre musique, tozoyekola ti lelo. So oyo obimaka, yo oza danger, kaka obimaka liboso ya bato, kaka yo bamonaka yo, eza mabe. Omoni mama, lelo oyo so nga banzela ezofungwama na Paris, toujours bato bayokende, makambo ezofungwama parce que na humble nayokaka et puis j'aime d'apprendre toujours. Après oza mpe su na connaissance. Na connaissance ezali, mais nakobakisa susu. oui, oui, oui. Yango siko po so oza humble, ok, mosika na vie. Mais so oza humble te, oza trop orgueilleux. Bosiko neti Lor Mbongo, ayemba style nini? Olor Mbongo ya amekaka plus bakota bazulu, alanda plus bakota Zulu. Est ce que akomaka vraiment? Bon, naki ye na cachet na ye, ndenge asala, asalaka ki ye, mais originalité, original ezalaka original. Napesa exemple kaka ndeti kaka na Dynastie, ndenge nga nabeti babatterie, Nicolas interprétaka babatterie na nga, interprétaka na ye, mais interprété te ndenge nga nabeti yango. Donc moto ya moto ana Parce que yo wana facilité komodifie. Moto ya moto ana facilité na ye, abeta ndenge ndenge nini. Donc Lor Mbongo asala Lor Mbongo, donc cachet na ye Lor Mbongo, mais akendaka côté Zulu, azoyiba quand même. Même frère na biso nani, comment il s'appelle, ye pa abetaka mingi reggae, alanda mingi plus kota balaki Double. Na Matope. Te, cool te, cool te, nani? Frère Patrice. José Nzita. Ah, José Nzita. Yakenda plus côté nani? Bareggae. Abeta reggae, alanda plus bajamaïque, po ya wana obeta mpena reggae, oyoka mpena Lucky Dube, oyoka mpena Lucky Dube. Bo nani, kombo ye nani, Pichu Mwanza? Ah bon, Pichu Mwanza, en tout cas Pichu Mwanza, bon, Pichu Mwanza mpo na nga Betaka rumba. Bon, mpo na nga abetaka ne rumba, ayembaka nde kaka lokwa oyemba na église. Ana voix na ye, Nzambe asalela ye Pichu Mwanza. Ah, ok. Donc ye omoni, Pichu Mwanza aza Pichu Mwanza, asala Pichu Mwanza, cachet na ye. Bo ba Clovis Makola? Clovis Makola, Nde mo mpe kaka Pichu Mwanza. Nde mo mpe kaka na bapichu Mwanza. C'est un frère courageux, asala mosala ne, mais ayebani ya na Angola. Oui, oui. Ah, na Poto bapesaki valeur te, mais c'est un frère en Angola. Abikisa bato ebele. Ah oui, Clovis Makola, c'est un star. Les gens ne comprennent pas. Poto epesa nango motu valeur te. Poto bayebi, bayebi tala. Poto yango moni, nga nafanda na ndako na nga na studio, mpo nga na ndako na studio ya monene, baclient na nga bayaka kokutanga na ndako. Nalingaka mpe na balise bosangani su te, nga akimaka baproblème. Na préféra bongo, bato baotala nga na réseau, baotala makambo na osala na réseau, c'est fini ya bupla. Mais sikoyo soki par exemple nde tomona baKoffi Olomide, eloko nini ya sika neti na carrière ya Koffi Olomide, plus de 40, so mpe 40 album, so 20 album, ndenge alobaka wana, eloko nini ya sika okopesa Koffi Olomide na musique oyo eza kena asala yango te banda carrière na ye? So olingi opesa lelo awa na TV, opesa nini? Bon, na genre nini? Na style, na façon? Na style, instrument, makambo tout, babiloko wana nyonso. Omoni vie na biso Quadre, ndenge aza wana, nalandaka ye, asali makambo ebele, asali baalbum, asali trop biloko na ebetaka oyo tobengango musique universelle, musique universelle. Universelle, oui. Musique ezotekama, tout le monde aza na facilité oyemba yango. Kana na musique ya 2 temps, 3 temps, parce que nakobeta 2 temps, 3 temps, nakoyemba ata 4, 5 nzembo ya vie. Ozomona sikoyo monotonie, monotonie, ozomona monotonie. Nakoyemba ata 6 chansons ya vie, ata 8, ata Ka na même rythme. Ka na même rythme. Bon, c'est pas mal ndenge toloba koto, eza ndenge mboka ezosengela. Tembeka yango na biso, kasi yango na biso. Mbe sikoyo Eloko ya sika. Motuna azalaka mayele, soki ayekoli dominante, asala makambo ebele kaka na mwa ntango oyo aza nango nanu wana. Nga na osambela avant mpena Nzambe, avant Nzambe azwa molimo avie wana, fo asala eloko oyo nga nazalaka nango motu mpo na ye. Dominante ke abetela betele mpona otinde. Ayekola bacorde dominante, bacorde dominante na biso, bacorde oyo na voix e osala vie wana na cachet na ye aza nango. Oyembela yango par exemple, na osala par exemple Ayembango déjà. Te. Cette fois-ci nga na ye. Asali cette fois, mais nga sikoyo baba Chancelier bacor onga nango change badominante ose. Misiki mpe eza mpasi. Omoni bacor oyo, bacor oyo, je te dis, vie soki azwi yango, akoti yango na motu na bagamme parton, badominante, ba 13e oyo. Oyoka même vena biso eloko asala yango trop, biloko oyo na obeta oyo. Nayoka bo de Cindy asala yango. Cindy osala yango parce que otapa Kuluma Tope. Ah, ok. Parce que Kuluma Tope, c'est une école. Ah. Yesu nalingi yo na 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 nga diriri, eza, c'est une école, ça. Ah, ok. Eh, Kuluma Tope, c'est rien à voir. Aosala yango sikoyo nasepela parce que Cindy aya na eloko moko asika pa vie. Ah. Mais sikoyo vie azokotaka na esprit Cindy te. Akota te. Akota na esprit Cindy. Ok, bien. Eh, mais orchestre epanzani so akoti na esprit ke Cindy, so orchestre ekufi. Te, orchestre Quartier la te ekufi. Quartier la te ekufa te, ekoavance. Cindy apporta ne quelque chose na apporta quelque chose na kati ya na kati ya ya Quartier ya Latin. Quartier Latin. Mais bato ebele bacomprendre yango te. Cindy ayeboyemba. Si ayebi oyemba. Cindy ayeboyemba. Ayebi mpe musique. Ayebi badominante, bacor oyo ayebi yango très bien. Bacor oyo, c'est déjà du jazz. Tu vois. Bosiko epa Fally, soki babike ababakiseli eloko moko epa Fally. Bon, du cap, normalement déjà nasepelaka na ye parce que azalaka na recherche. Recherche ni eza ke babiloko na kala déjà abetaka, même so olandi nzembo moko abeta, mama na ngai napeli moto. Akenda déjà na esprit, mais mwa kide tanka eza na kati. Bon, seke eza bainstrumentiste bamema esika yango te. Bon, en tout cas, kasi esenga. Yoka ntango Fally azoyemba na ntango place nana akotaki. Olive. Osenti différence. Original eza photocopie. Après Fally ntango azongi, azongi na ye, osenti ke basali fusion moko boye ya nini. Mais nga mpe siko nasepelaki Fally mpa kota na esprit ya ya Olivia. Ya Olivia. Ah, ok. Donc biloko boye ezalaka ke moto akoya na mayele, mais yo okota na esprit na ye te. Kota na esprit, okota na esprit. Donc ozotikala kaka na deta ya ya ye na rumba. Kikongo. Esali, mais bandeko, je te dis, so batravaille babanga moyo e osala bango vraiment bien. Gilles, faut tozwa kuwa ya musique, faut tozwa kuwa musique. Franchement, toza na album na marché, toza na 10 titres. Donc pour les internautes, mpona bafidèle oyo balingaka ma Flairmont HD, na koinvite bino déjà bokende kosabone na bachaîne na ye, Joel Sesa Musique. Bokende nanu kuna, bosabone mpona kodécouvrir banzembo oyo abwaki, parce que batitre wana naomona yango lokola bavoisin ya Madilu, tozomona yango lokola banzembo ya Fatoumata, ya Samangwana, tozomona yango lokola babiloko mo. Donc voilà, allez découvrir musique na bainstrument omoni. Ezaka niveau Angola, naza na motu moko azoedenga makasi. Basamba okaka samba te, yo binaka mutu ashi kende okoyoka samba, yoka na eloko samba ndasa bangolais, rythme ya bangolais. Donc sikoyo na ndenge ya Congo, Congo na biso oyo, rythme nini oyo ezalaka vraiment phare, oyo ezalaka mpona kobeta yango eza mpasi? Donc eza mpasi te, eza mpe pete te, mais yango nde ezalaka ke soki obeti yango ezalaka phare, epesaka makambo mbala moko. En tout cas, ba, rythme na biso eza trop riche. Même na Angola balingaka yango mingi, eza seben. Ndombolo. Parce omoni seben na biso, ndombolo na biso wana na biso, eloko wana soki ebandi, Batandanda tandanda tanda tundundu tundundu. Bangolais balelango force. Lelo omoni bangolais lelo bakomobeta seben, eza parce que balela misiki na biso wana. Bachichi na bazalaki baflamme kapaya. Ozomona eloko wana etika style wana. Basebondo. Basebo, oui. Kakola asala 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 asala. Lelo oyo même bano nyonso babeta badrum na poto, bana ida Kakol, même efandeli na drum. Nini na nini, Kakol asali eloko na ye, atika enyateli, atika biso na bangola wana. Towana oyoka sebono, towana oyoka ye asala eloko na ye. Asali eloko na ye, atika na seben bien na ye mpona asepelaka ne mpe akoma kosala mpe recherche ya bastyle mosusu. Eh, omoni bien ya Sebondo, namona ye parce que omona ye mosusu na baconcert na bango. Tala ya omona ye mosusu na baconcert na bango nde ezalaka, omona ye mosusu azomeka fenk, omona azo acomprendre que faut koévoluer. Eh, faut évoluer na mosala ne po alingi boulot na ye. Ça, c'est bien, c'est ça que j'aime. C'est amona ke asomba mpe matériel, hein. Dernièrement to asomba pédale double, pédale double, asomba Kessler na ye, ana pédale double na ye, azo ko azo travailler, azo yekola kobeta na pédale double na seben. C'est une bonne chose, aza ouvert l'esprit. Parce que ndenge omonelaka bainstrumentiste na biso na bamusicien na biso, est ce que avenir ya musique eza kaka? Bon, bainstrumentiste oyo ya Congo, c'est ça? Ewa Oyo ya biso, ya biso bacongolais. Avenir eza so balingi eloko yango mpe baotravaille nde avenir eza. Mais so otiki na yo, avenir eza te. So Donc otiki musique na yo. Esengaka Mama, ozocréer. Musique, il faut travailler chaque jour. Ndeti ngai nakóma na ngai intermittent awa na poto, intermittent de spectacle. Nalingaka na se focaliser kaka na musique mpo na travaillaka ndule ndule ya vie nanga, epesinga makambo ebele parce que musique ekimaka. Soki otravaille sur te pene, omona banote mosusu oyo atingir okóma te. Omoni velo kua, velo kua akoli, mais ayembaka danger ti lelo. Amataka so, amata, azomata, osadi okende. Olala, franc congolais. Wana kutiaka sera kala. Lelo oyo ah vieux mati lisusu. Vieux wana travaillaka, osimba guitare boye banda ntongo ti poko, aobeta nde kaka. Et puis aotravaille ba aotravaille bagame, après bagame. Aotravaille bagame, azotravaille, ezaka na YouTube ya motu mona yango na bafacebook, atiaka tiaka. Bazokakende mpe mbongo na ye na Yango nde na Sokoda. Secret yango nde, secret, secret nde C'est le yango wana. travail. C'est le travail, parce que biso tolingi otravaille te. Copie coller kaka. Copie coller te, c'est pas bien. Ok, merci beaucoup Joël, c'est ça. Tomokende vraiment na suka émission na biso. Eloko nyonso osalela biso lisusu po Bon. tosepela lisusu. En tout cas, mpo nga alinga ye nouveauté, mpo bato nyonso ezala kaka copie coller, betelanga etel, betelanga etel, betelanga etel. Nga alingaki vraiment omoni koyeli biso mayele ya sika. Nga kuna yeba basamba, basamba te. Biso yebi kaka rumba, mutu ashi kimongo banini, me nzoka nde toza na bastyle ebele na kati ya musique, hein. So na ntango ndo bastyle ayo eza te me ebele. nga fosalanga bo style na so batetela. Style na mpe batetela, fo nayoka yango. So nayoki yango, na oyeba eza correspondance ya nini, ezaka ndenge betango na clave. Koile owe, koile owe, ekumani owe. Ah, sikoyo moni obeta ngo, beta, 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 beta sikoyo, beta, beta na expliquer. Koile owe, koile owe, ekumani, papa weba Tana kikomba. Donc eke na bafamille basamba côté Brésil. Eh, famille, parce que so mati vitesse owe owe o tak tika tuk tak tak tika tuk tuk tak tika tuk tak tak, donc tak tika tuk tak tika tuk tak tika tika, ekomi lambada. Soki ekiti tempo, samba. Soki ekiti su plus tempo, bolero. Bolero wana wapi? Bolero kaka, bolero. Kaka kuna na Angola? Bolero côté Brésil. Soki ekiti su tempo mpona ekomi siko pagode, tikakindum. So olandi film moko ya na beta yango, brésilien moko ayembaka bo. Bastyle eza ebele. Omonake bango wana nyonso bayiba na bango kuna, oyebaka Teka biso bandaka bokoko na biso wana, bokoko na biso. Biso mboka na biso to wana makambo ebele tokomprenaka. Te, nga seka fosalanga misika mboka na biso, osalanga rythme kaka mboka na biso. Nga na osalela yo. Ok. Nga na osalela. Merci beaucoup. Mais sela somo eloko moko boye ya yo, na nga alingi ya bato te. Ya ngai? Parce que yo nde omiteka, papa. Misapi ovandi awa eza ya yo, makolo eza ya yo, monoko ezoyemba eza ya yo. Ye mpe mokolo akoyamba ye, ayembela biso banzembo na ye. Donc yo fo yemba ya yo. Ndeti nzembo na koyemba na osala kapela, mabe ekoti na église. Mabe ekoti na kati ya église, bapaster bakomi koboma na ye, bandimi bakomi koyina na ye. Mpona nini bakoma komitya na bapoison, bakoma koboma na entre bango? Tokosuka wapi na lolenge oyo? Ososo na bi. Eh, tokosuka wapi? Tolingana. Eh. Wa ba pentatonique. Ah, eza ebele. Aba pentatonique. Lebele. Wana okosakanaka na mongongo. Eh. Eza ebele. Mosusu mpe nakozwa mpe na guitare, nakobeta na guitare makambo nyonso nabeta ti. Ok. Sikoyo na bamusicien chrétien, musicien nini oyo oyo yo appréciaka vraiment, asala mosala ne kitoko? Bon, na bamusicien chrétien ayembaka bien, ye akabaka mpe, akanga bato ya ndoki te, mwa boba oui. Bon, na bamusicien chrétien oyo nasepelaka na ye mingi ezalaka Moïse Mbiye. Ah ok. Pasteur Moïse Mbiye, je te salue place ozali. J'aime beaucoup le pasteur. Bameme banzembo ni ezalaka mingi, nasepelaka ndeti na nzembo "Nakola na maboko na ye", nayemba yango mpe trop na église. J'aime nayekola, nasepelaka na trop trop. Et puis façon na ye ndenge azalaka toujours, yango même. Pasteur Mike Kalambay. Yango même. Et en tout cas, pasteur Mike Kalambay, nga na ozala frère, façon na ye ya koexécuter, vraiment, moi j'aime pas beaucoup. Ah ok. Mais ye motu nalingaka ye. Ah, mais façon exécution na ye, j'aime pas beaucoup. Ça, je pense que eza manquement ya ya coaching. Yeah, j'aime pas beaucoup. Ah. Eh, j'aime pas beaucoup parce que omoni ela bato mosusu oyo babimi, bakomi lia na niveau standing oyo ya kodirige ye même. Tonton Solongo bientôt na merci, c'est Kimbongi la na Angola, manager, le grand manager na Luanda, ayebisanga même eloko wana biba moni motu so azokende ya na standing moko boye, ezalaka mpasi mpo oyo ya. Mais azwa bato mingi, bato ase ya banda komanager bango, ozoluka bato ya likolo, bakote emataka. Soki ozwi moto ase, omatisi likolo ti. Nayebisi yo, kasi bandima ngo mpe, c'est ça, po bandima. Donc pasteur Moïse Mbiye esili. Pasteur Moïse Mbiye, ye na nani lisusu oyo nakotala na bamusicien chrétien wana tokoloba na kine? Nani lisusu nakotala? Baoyo ya kala ndeti papa Denis Ngonde aussi. J'aime beaucoup parce que omoni bacomposition ya kala, banzembo wana ya kala, même so ozoyemba yango lelo na église, ekitisaka mpe na nsima Nzambe par rapport à banzembo ozoyemba bamikolo na Kisasa. Bapercussion eleki mingi, molimo. Ekita nde. Déjà banzembo wana ezoya eya na surnaturel te, bazokoma baparole ebele. Ta banzembo wana, yoka neti "Ya ngai na yaya na nga, moto akota te" o déjà ntango oyemba yango, osatiki nzembo oyo azwa yango na esprit, omona azwa yango mpena na esprit kati na maboko na yo, ozomona azwa yango na esprit. Nzembo wana eyaki mpena aosambela, azongo wana Nzambe ayebi. Ozomona ndeti Matu Samuel, nzembo na ye oyo ya ezaka oyo, je pense que eza "Sango ya bandi bikamano na mokili. Yo nde Nzambe, obotama lolenga moto. Yo nde Nzambe, obotama mwana serpentier. Tingalela bazolo mabanga yo." Osatike nzembo oyo, ntango anoyemba yango, omona mpenaki anoyemba yango na esprit ya prière, azalaki mpena na prière, nzembo eyeli ye. Mais baoyo ya mikolo oyo, omonake baoyemba mpena mosantike esprit ya Nzambe eza yango te, botau na kati. Ya otala pasteur, bato, ministre atindelaki combien? Botau bakomosala yango, bango bakomosala yango mpo baganye na bango mbongo. Yango moni même kisi ekoti na côté chrétien, mabe ekoti na église nyonso na ya na nzembo nanga mabe ekoti. Bosu, voilà, tokomokende vraiment na suka émission na biso. Merci vraiment na ndenge oyo répondre na invitation na biso. Maloba no ya suka ezali vraiment? Maloba na nga suka eza merci Nzambe ndenge obengisi nga déjà, parce que bajournaliste ebele banda olinga obengisanga te. Wani? Ah, nayebi ta nga moko na ona osenga pena audience, nasenga mige nini, benganga bi mingi motu na ngai yango la ode yaka na 500 balle, obike yo obengi nga. Franchement, Nzambe mpe napambola mama. Moni mosala oyo ezobungisama trop, mosala nanga, album na nga, bato ebele balingi yango te. Eza na niveau ya likolo, eleki baalbum ebele. Et puis naoloba yango, oyo amoni ke akocontredire makambo na oloba, album yango wana azwaki interprète abeta, c'est tout, ayemba beta yango. Moni ezwa baattaque spirituelle, ezwa baattaque ebele, mais tellement to abata Nzambe, nga asambelaka 3 chaque 3 heures du matin. Mais Bato nasengi lisungi, yo nakutani yango kaka jour dimanche. Dimanche. Et puis vie na ngai ebisi nga, vie wana ebisi nga kangama na ye, yoka album nekende kangama mbala moko, soli nanga direct mpona ye nasala émission. Même nga mona elekela nga, mais Nzambe atombola makambo na yo eke liboso. Merci beaucoup. Monika, nde tosala émission nde naobima, nayebi te, odégage na niveau moko impossible. Déjà émission na Ngola etalama, ebeta ata ba 100 000, okende émission oyo mpona Ngola dernièrement na tosala video na Facebook, video wana ekomi ba 100 000, eke ba 200 000. Joël, c'est ça. Eh, so otala ngo. Grand Joël, c'est ça, grand monde. Eh, grand, grand du monde. Grand monde, grand monde. Ouais. Donc en tout cas, merci beaucoup. Napesi mpe merci na les grands managers na Angola. Merci, c'est Soki Kimbongila. Ye nde oyo asimbi makambo. Donc ye aza motu moko azosoutenir nga ebele. Ye esenga alukaka abetuka kaka. Aye kutu grand prêtre so ya nyama o. Aza na babetuka ngamba, azalaka na bango tu. Ye esi atindelaka mbongo na ngai. Ye atindela mbongo na babaka. Mutu moko na oloba no ya suka oyo oke akoluka yo, akobenga même numéro no mpo apesa ata ba 2000 3000 euros. Da Silva, place ozali olanda émission oyo, masa na ngai, omoni moto alingi afungola je ye yo. Angola. Alors bambongo wana ti olinga opesanga wana, panzango na katikati ata 4000, ye yo azozela opesa ata 4 shaba wana, oyebisa ye nga esalanga bien. Omoni afungoli je émission oyo otalama fort. Et puis merci, Nzambe apambola bino nyonso bato bolandi nga, papa Joël Grand Mundu, c'est ça. Na osenga bino kaka boke yoka album, boyoka, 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 boyoka. Nayembeli mutu te, nabwakeli mutu te, mbwakela eza ke nayembi réalité ya makambo ezosalama ya mabe. Yango mo na préféré mpona bani bato nyonso baoyemba, bazoyembela Nzambe ya Yesu merci, mais baobosana eloko moko, mabe eza trop. Mabe eza trop. Il faut kodénoncer. Kodénoncer mpo moto atika. Otango moto jaloux, oyokela moninga jaloux mpo moninga asombi voiture lelo. Combien babomi bango, combien batieli bango bapoison? Nayebisi yo. C'est pas bien. Baboteti bakendaka boye. Omoni yango, ozomona. Donc yango wana omoni, même biso mibali, fo tozala respecte na bandako, fo tozala poche ezala plein. Pour le mwasi so azofinga yo, odasa ofingo mpo yo oza gigolo, osalaka no tofanda ndako. Te, batitre non, vraiment. Baéconomie mabe ekoti na église, songi songi. Ye pene batitre yango okenda kokundela. Donc c'est ça. Ok. Merci beaucoup vraiment. Bambote esili. En tout cas bambote esili. Bato nayaki na besoin opesa bango bambote, yango wana. Libota basili po libota ezalaka obwakaki nga, tomoni osala biso, obwaki nga te. Ah, bato église. Libota na bapasteur bazali. Nakosaluer na bandeko na ngai Aime Munanga, Karine, Ludovic, Stéphane, bandeko yanga, j'aime beaucoup. Et puis bano ya ngai, naotanga bakombo na bango te. Babono. Famille na ngai, foyer nga mpe nabombaka foyer nanga makasi. Babibomba. Nabombaka foyer. Omoni biso boye, Nzambe atia bagrâce ebele na nzoto, tozalaka bitumba ebele. Ya surtout na bitumba. Yango moni nga nabombaka foyer nanga, même kombo. Je suis de même avis avec toi. Même kombo ya mwasi nanga, natanga yango te. Esika bitumba euti, eyebana te. Oyeba te guerre, mais toza na spiritualité ya niveau likolo, ata baye. Ozwaka bambote beton. Mbote bino nyonso, Nzambe apambola bino. Merci mama Dembo aussi na invitation na yo. Ok, merci beaucoup. Avant tokomi vraiment na suka vraiment ya émission na biso, merci na tout le monde baabonné wakuta na émission. Vraiment bosabonner, kosabonner na portugais baloba nini? Pode sabonar aí na conta do Pode sabonar. Sabonar, sabonar. Sabonar. Abona, abona, abona aí. Sabonar, sabonar. É só tocar aí naquele botão aí. Tá vendo aquele botão onde que tá escrito "Sabona"? Clica só aí, ya. Ok, donc não esquece, ya. Donc bosabonner, bosabonner, yango nde permettre toyambe so pour la deuxième fois, parce que fasala biso live. Babiloko tolobeli biso na théorie awa, faut apratique yango. Totya drum na plateau mpe na obeta. Ouais, te faut tozala na batemps nyonso tu wana. Na obeta banzembo wana nyonso, nabeta oyo oyoka ya badynastie wana. Faut yoka yango, faut yoka yango vraiment, na obeta yango live. Edino azala oyemba, tona bachanteur. Nayebi. Edino ayembaka. Donc voilà, Oseka, on est ensemble. Donc bosabonner, bosabonner, tokutani bongo mpona mbala ya nsima. Donc merci beaucoup na babonné na ngai nyonso, tout à la prochaine.